Oyebi bien aimé, solution est sali. On m'a dit tout ça, bana ensemble. Ensemble, asana beso na biso. On m'a dit David a savé quand on choupé le col à biso. Babota qui David le col à biso. Ma maman et David, abomba qui David pendant 9 mois. Mais bien aimé, force au David a salaki na yango. Faut qu'on y ait yango et salaki force yanzambe. Yanzambe yemoko. Mais oyebi, pour ça la force oyo bien aimé, il faut ça la chrétien oyo o ça la relation ya bien entre yo na nzambe na yo. Et ça très important que ça la relation ya bien na nzambe. Pour oyebi nzambe pour akonta na kati oyebi mukolo babande ko kende ko wendre David. Na expliquer bien. Masolo ndenge zalaki. Tant nzamba lingaka bwaka Saul, nzamba bengi Samuel, prophète Samuel abi yaka. Habita omoni Saul a désobéir ngai na makambo nyoso ona lobaka na ye. Lelo naso tikali. Mais yo naso peso mafuta oyo. Alobi kende naso tindo pa mutu moko. Mutu na kombone David. Soki okutani na David alobi okoso mafuta oyo. La terre bien aimé dans les Seigneurs. Alobi okoso mafuta oyo oko wendre David. Bible alobi tangu Samuel azoya akomi na nzela pa kota na mboka ya ba David. Bible lobi Samuel akutani na Eliab. Eliab azalaki le ne ya ba David. Tanga mona Eliab na ba Bible lobi Samuel atelami et azui mafuta alinga wendre Eliab. Et tanga alinga sala yango kaka nzamba yebisi abisi Samuel keba yete mutu na tindi yo. Abisi Samuel alobi pourquoi bino batubotala ka l'apparence ya mutu mais ngai nzambe natala ka fond du cœur ya mutu. Oyebi bien aimé koloba boye force oyo nzambe apesa ke pa na David avant nzambe le Saint-Esprit ekota na kata David et loko liboso nzambe atalaki motema ya David. Ayebi si Samuel alobi ngai nzambe natala ka fond du cœur mais natala ka l'apparence te. Nene biso batu totalaka na l'apparence mais nzambe na biso atalaka l'apparence te batalaka fond du cœur. Nene yo so salela ye. Bien aimé, nzamba sa prêtre akopesa yo force pour na kokwesa ba Goliath nyoso o ba bundisa ka bomo ina yo. Mais pour nzambe akoma na niveau wana, bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé, bitumba na yo et ça facile pour nzambe asisa yango na seconde. Na so ebisa yo na dimanche ya lelo. Na yebi bitumba na yo te. Mais yo moko esiko yo fandi. Biso toza batu te to benga na batu na liboso. Mama bima na liboso, nzamba lobi na boye, alekisi boye, asongisi boye. Non, bien aimé. Biso toza batu ya kopesa kimia. Esika yo fandi. Na boy na yo kisa yo soni. Mais na lobi na yo, omoni bitumba o yo sana yango. Esa na mutu moko ya lobi lelo, aso pesa yo solution. Mais pour pesa yo solution, na bitumba o yo sana yango, alobi sokola motema na yo. D'abord amona motema na yo esa ta na problème moko te. Esa la ta ennemi ya motu te. Ponzamba linga sa. Esa le loko mosusu te o esa la kati ya vie ya motu, esa ka parole de Dieu. Bien aimé, esa ni mafuta, esa ni mai. Oh nyoso to sala esa ba démonstration. Mais bien aimé, na koyebisa yo prophétie ya solo. Délivrance ya solo ezali moto ayamba liloba na nzambe na kati ya bomo inaye. Amen. Et tangu yo oso recevoir po lelo oyebi na lobango chaque fois l'église na biso na sala mawatro oyebi l'église biso lelo comme l'église ba sentiment. On a te yanga mokolo kaka po eleka la vidéo pasteur moko bengo na oyebi se na biya tokuta. Et ça l'église batu balingi plaisir. Donc, ça sous ma cambote, Motou a marché sur la parole de Dieu. Non, le comme à bon côté. Donc, Motou ça yebi, dans la église, kuna déjà ça yebi miracle et salaka. Oh, bien aimé, est-ce que ça si Nzambe la biso, merci maman. Amen. Oyebi bien aimé, message on a so lobelayo. Et ça message naso poussa yo vraiment na makolo ya Yesu Masia. Yo moko
okende kovanda na makolo ya nkolo na biso. Et soki yo opusani po ba David selon mon cœur nzamba benga kiye muto. Donc David azaki motema ya nzambe bien-aimé. Nzamba za na beso na biso bien-aimé asisa bitumba. Oyo nyoso tu eyela kabiso. Nzamba za na posa asisa yango bitumba na yo. Mais nzambe alingi yo po changer. Alléluia. Nzamba alingi yo changer. Nzamba alingi yo okoma na confiance na ye. Amen. Amen. Tokene mo mba 1 Jean chapitre 4 verset 4. 1 Jean 4 4. Jean chapitre 4 verset 4. Je lis la parole au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Vous, oui, petit enfant, nzamba bengi biso bana abi bana mike David babenga kiyepe na Saul ayebisaki alobi yo sa mwana moki okoka bitumba wana te. Oui papa. Vous êtes de Dieu bosa banzambe et vous avez vécu ces prétendus prophètes parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, oyebi ba message oyo est ça très important. Oyebi, il faut koyeba yango bakoki ko bundisa yo na bantu. Libota na yo. Bakoki ko telemela yo. Bandoki nyonso tu. Bien-aimé bakoki ko telema na bomoi na yo. Mais Bible ezotalisa yo mukolo yo yambaki kaka Yesu Masia na kati ya bomoi na yo. Et ça là qui mokolo bien-aimé yo longaki Satan. Bible lobi yango bien. Oyo azakati na biso aleki oyo azali na mokili oyo. Donc bien-aimé, soki biso to se confier na Jésus-Christ, bien-aimé, na soye bisayo, bitumba nyonso ya vie na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, nzambe akosisa yango. Alléluia. Nzambe akosisa bitumba nyonso ya vie na yo. Donc problème est ça nini? Problème est ça que nene maman pasteur alobaki ko ndimela Yesu Masia ko bima na distraction ba mama na église to mona kami ba mama mingi lelo basa makambo eza dini ete liboso na Nzambe e Nzambe azala posa ya kotilize ba mama ya kosalela ba mama ya kosalela pe ba papa. Mais bien aimé, pour Nzamba soit puissance na ye, pour David puissance soit celle qui nous qui Nzambe. Et David a compris qui oh ya sakati na ye aleki Goliath. Alléluia. Bien aimé, il faut qu'on comprenne le koala. Atabi tumbeso ya ndenge na ndenge, mais muto za vrai chrétien. Oh ya salaka siri na bonzambe na ye abanga kati. Ayebi ataba yebele alobi oh ya sakati na ngai aleki bango na kobanga te baya na butu baya na moyi oya zakati na ngaleki ya solo bien-aimé nzambo yo so sambela awa na église oyo asa vrai nzambe. Amen. Na so yebisa na so teo Bible mais na so teo machite na so te ya yo nzambe moko oyo David asambelaki. Alléluia. Amen. Nzambe moko oyo David asambelaki. Toteng na Luc chapitre 8 verset 22 à 24. Luc chapitre 8 verset 22 à 24.
Luc chapitre 8, verset 22 à 24. Luc, chapitre 8, versets 22 à 24. Je lis la parole au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Un jour, Jésus monta dans une barque avec ses disciples et leur dit: Passons sur l'autre rive du lac. Et ils partirent. Pendant qu'ils naviguaient, Jésus s'endormit. Un tourbillon s'abattit sur le lac. La barque se remplissait d'eau et ils étaient en danger. Ils s'approchèrent et réveillèrent en disant: Maître, Maître, nous allons mourir. Il se réveilla et menaça le vent et les flots. Ceux-ci s'apaisèrent, il y eut un calme plat. Amen. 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 Bien aimé, Bible dit soit l'homme qui se confie à l'homme. Au monde, il y a un message oyo, oyebi problème au c'est là qui sérieux pour nos disciples, il y a Yesu Massia. Et bien aimé, Bible lobi, tant que Yesu a soyé bisabango, ba matana boîte ba kenanga mosusu, bien aimé, comment matana ba on a boîte, et ça le problème moko ebimaki ba mbonge ebimaki na mai. Et Bible lobi, boîte o basalaki et comment qui koninga la pensa, pene pensa ya kokoya. Pe ba disciple ba bandi ko lele la Yesu Massia. Et bien aimé, tant que Yesu a un problème, to boite, ce qu'on a un problème. On coquille quand il sa pasteur. Mais c'est un peu important. Yomo kompoye baka ko lele la Yesu Massia. Alléluia. Et ça très important matin na sote ya yo. Et ça m'a bête pour le pasteur. Mais avant, on a la démarche. Il y a quoi pas un pasteur. Bien aimé, si on a un problème, il y a un peu de ça l'effort. Tali sans zambe. Pour pasteur, on y a un kende. Quand tali sa toboite. Est-ce que il y a un consultant zambe? Nzamba yebiso que pasteur wana zaye. Alléluia. Pour l'élo d'église. Et combien belé? Alors, tout ce monde appelle Makambu et belé l'élo. Na l'église na biso. Tout ce monde a Makambu et belé. L'élo. Tout ce monde a miracle et belé. Yandenge na ndenge. L'élo, tout ce monde a ma prophétie. Et belé, yandenge na ndenge. Tout ce monde a ma prophétie. Oh, c'est un malamu. Tout ce monde a ma prophétie. Oh, c'est un mabé. Alors, l'élo, et ça passe, dans l'ensemble, parce que qu'on discerne, ou puis prophétie, ou ezali ensemble, ou puis prophétie, ou yo ezali ensemble, te. L'élo, il botte ensemble, pas qu'on ait bayango les chouchoutés. Alors, l'élo, tout ce monde, na kati ya ma prophétie, ming, ou peut tout sur la bécrise, l'élo, ming, il peut, et kaboli mabala. Que bobali a yote, moi sur ya yote, et kaboli. Et tout ce yabate, n'est pas couple à la kaboni. Est-ce que prophétie ou mosal nzambe après ça que pas couple wana ezali nzambe to ezali nzambe te lelo to somona kaka na ba prophétie wana nzamba zola kisangai mwana oyo azana kindoki bien aimé ba boti basi mwana wana ba buaki na libanda et ba confirmer mwana wana azapenda na misale ya mabe oh bien aimé to yebite est-ce que ndenge mwana wana babimisi ndoki prophétie wana est-ce que ewuti na nzambe to ewuti na nzela ya misala ya mabe yango moni chaque fois la terre ka peuple de Dieu bien aimé et ça important yo moko yebaka importance ya ko consulter ka nzambe na yo et ça très important chaque fois problème yeli yo na vie na yo bien aimé même ici on comme mayengo pas un pasteur yo moko pe soit ya ko tia mabolongolo na se banda ko bondela nzambe banda ko senga nzambe. Même ici, dans le milieu prophétie, moko na kati église, nzamba lobi boy, nzamba lekisi boy, nzamba songisi boy, bien aimé, tobo ite, oko yamba yango, mais ko yamba yango to yambi yango kaka, okomi ko c'est la prophétie wana salama,
na bomoi na yo. Non. Tango yambi yango, yo pe consulter nzambe. Kende ko bondela nzambe, tuna nzambe, est-ce que makambo yo balobi na ngai nzambe? Est-ce que zali makambo yo witi penza epai na yo? Nzambe soki witi epai na yo ekokisama. Soki pe witi epai na yo te, nzambe ezala lango kaka sans effet. Alléluia. Alors bien aimé, soki biso ba chrétien, tokomi na dimension oyo. Bien aimé, tokomona sikoyo nzambe akokoma kosalela biso. Alléluia. Amen. Tokomona miracle ya solo. Pour toza na besoin ba vrai miracle. Toza na besoin ba faux miracle. Tiens, lelo na l'église na biso. Tolingi peuple de Dieu, toyeba tozaka na nzambe moko. Nzambe moko bien aimé. Et nzambe wana na ye biso kombo na ye, oyebaka kombo na ye te, mais na zoye biso lelo, kombo ya nzambe wana ezali Jésus Christ de Nazareth. Amen. Ye wana. Alléluia. Ayo kisaka motu soni te na batu nyonso oyo batalelaka ye. Bien aimé, ayo kisaka bango soni te. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ayo kisaka soni te. Poisa nzambe, tala makambo elekaki na bwato. Ayebisi ba disciple. Abi, mais pourquoi boso banga nini? Nini boso banga? Pourquoi boso banga mai oyo? Bible dit akalime bambonge. Akalime yango. Mai evandi kinya. Bien aimé. Oyebi, eza babiloko ya sentiment te, nzambe asalaki biloko oyo. Azotalisa bambonge nyonso yo ekoya na kati ya bomoi na yo. Mais azotalisa yo nani asala nguya ya kokalime ka bambonge wana. Esaka motu moko. Esa Yesu Masia, joie motema na yo, pesa yango na nkolo. Alléluia. Amen. Pesa motema na yo na nkolo. Fongola motema na yo. Tango parole de Dieu et son bima. Bien aimé, vrai miracle et sa parole de Dieu. Et c'est l'homme mosusu te. Miracle to somo le l'église. Et ça yangote. Bien aimé, et ça yangote. Ba miracle anelo. Pourquoi na solo babongo? Est-ce que na ba miracle nyonso Yesu asala esika nini tomona Yesu abimisi mutu nyoka na nzoto? Tomona wapi Yesu abimisi mutu mbisi na nzoto? Tomona wapi Yesu abimisi mutu molangi na nzoto? Tomona wapi Yesu abimisi mutu ligoro de sa poisson? Donc tomona yango wapi? Makambo tomona lelo l'église na biso. Ba prophétie oyo ezokabola mabala tomona yango wapi na kati ya Bible? Oh, Bible est lobby, prophétie à solo, yoka, prophétie à solo et ba couple. Yesu a lobby boy. Batumi bale, suki basangani bakoma mutu moko. Oyo nzambe asangisi mutu okabola salili. Te, yango eza vraie prophétie. Bon, ba prophétie eso ya lelo, mobali wa yote, mwasi wa yote. Ba prophétie wana, eso uta wapi. Bana na nzambe. Lelo, toza na temps oyo, nzambe asa na besoin. Moto nyonso tu ayeba vrai nzambe. Alléluia. Moto nyonso ayeba nzambe ya solo. Tango soke d'église, bien aimé, yeba nzambe ya solo. Soki kobele la nzambe ya David, même si lelo ba critique ça na l'église na biso, eza na ba combattant ba tebele ba telami oyo ba solo ba pona l'église que non Jésus Christ asa nzambe ya ba mindele. Voilà, biso nzambe la biso kimbangu, biso boye te. Et ça la bobongo te. Et ça quand on na temps de la fin, alors ba problème na banzala, makambebele, alors ekoti na bamboka ba crise, siko ba tu ba changer esprit. Ba monike ate, toti ka banzela mususu, tokota na biso banzela mususu. Mais bien aimé na koyebisa yo to sala nzambe moko Yesu Masia. Alléluia. Oya kufela ki one kulusu. Ata mutaye biso banzamba bakoko bien aimé. Car banzamba bakoko wana esaka Jésus Christ. Alléluia. Mais bakoko la biso bayeba ki Yesu Masia. Amen. Donc tokanga mana Yesu Masia. To fongola mitema na biso, tokoti saliloba. Parole de Dieu ekota na mitema na biso. Evanda na kata mitema na biso. Ba David bazalaki ne kuti ya nzambe. David abanda koyoka nzambe. Bien aimé, naso ebisa ya solo. David asali koyoka nzambe. Nzambe abwaka ka bato bayoka kete. Nzambe abwaka ki Saul. Po Saul asaki de kuti na yete. Nzambe atiaki na pembeni. Mais David soka umelaki na bokonzi asalaki na ekuti ya nzambe. Soko sa na ekuti ya nzambe, osa mwana ya nzambe ya solo. Bien aimé dans le Seigneur,
oyo yoki na dimanche ya lelo so sala mato ya koyoka yoka so sala motema ko bomba yango nzamba ko pambola. Amen. Tokotele mato bonde la nsambi. Loba nzamba sala yo David ya libota na yo. Oza la puissance ya kokitisa Goliath. Goliath oyo avanda na kati ya vie na yo. Eza na Goliath moko bien aimé atika kayote yenda lelisa kayo tongo mo ibutu. E Goliath wana meme oyo alata yo bien aimé akoma ko yinisa yo na batu. Batu bakoma ko kima yo. E Goliath wana avanda na bomo ina yo akoma meme ko bundisa libala na yo. Et Goliath wana bien aimé azobundisa bien aimé vie na yo azobundisa santé na yo atika kayo kimiate lelo bien aimé Goliath wana osokata motu na ye na kati ya vie na yo lelo zoyebisa Goliath wana nazokata yo motu na kombo na Yesu Masia ozatsu na nguyate to bondelo no de Jésus Christ nazokata yo na kati yo motu Goliath ya vie na ngai yo ya na kati ya église oyo yo Goliath église oyo kota pona kobundisa misala oyo nazokata yo motu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu Masia yo Goliath ya vie na ngai osala nguya moko te yo yaka pona kobundisa bomo ina ngai oyaka pona kobundisa libala na ngai oyaka pona kobundisa vie ya bana na ngai nazokata motu na yo nazokwesa yo na se lelo bandeke ya likolo bazolia nzoto na yo banyama ya samba bazolia nzoto na yo nazokwesa yo lelo na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia yo Goliath ya vie na ngai ozoya kobundisa na pauvreté lelo nazoboma yo nazokwesa yo na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth yo Goliath ya divorce nazokwesa yo nazokata motu na yo Goliath ya divorce na kwesi yo na bombi yo na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh Seigneur topamboli yo tokumission nzambe malamu so lokumu Yesu obongila lokumu nzambe tokokiso na nani Yesu Masia tala bitumba oyo nzambe bitumba oyo elingi kotika biso te Yesu soki yo bundeli biso te mosusu azali te elingi atopesa epai na yo nzambe topesa elingi na biso epai na yo nzambe kota makambo na biso bundela biso lokola obundelaki David obundelaki David okotaki likambo bana Israel Yesu Masia otelemaki liboso ba Philistins Seigneur okwesaki Goliath na se lokola biso pe nzambe ayebi bitumba ya moko na moko na dimanche ya lelo oyebi bitumba ya bana na yo nzambe telema lokola telemaki nzambe na ngambo ya Israel opesaki bango victoire. Oh Seigneur bundela biso na bitumba oyo bundela misala oyo nzambe Seigneur Goliath oyo azali koya nzambe mpona kobundisa misala oyo akwea na se tokatie motu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth topamboli bonzambe na yo zwa lokumu nzambe bongi na lokumu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth nde tobondeli boye amen nzambe pambola biso.